Un homme originaire du Congo-Brazzaville est décédé mercredi à Paris en plein débat sexuel. Critiqué par son épouse qui minorait ses performances de mâle, l'homme a eu recours à un aphrodisiaque qui a provoqué son arrêt cardiaque. De Paris, la correspondance de Benoît Bikindo. Il se prénomme Benoît et habitait le 10e arrondissement de Paris. Ce Congolais de 45 ans a succombé à une crise cardiaque alors qu'il remplissait son devoir d'époux envers son épouse. C'est justement pour mieux assumer son devoir que Benoît a trouvé la mort. Ses performances au lit ne trouvaient pas l'assentiment de son épouse qui se plaignait toujours autant de la précocité de son mari dans l'atteinte du point G que de la brièveté dans la consommation de l'acte quelques minutes à peine. Benoît était devenu la risée de sa femme qui se moquait de ses performances à minima. En voulant s'assumer à la hauteur des exigences de son épouse, Benoît avait demandé conseil à des amis qui l'orientèrent au marché du métro Château-Rouge dans le 18e arrondissement de Paris. Là, des jeunes Congolais des deux rives proposent des produits aphrodisiaques au nom évocateur quant à leur effet. Bien sûr que le produit acheté à Château-Rouge a été un véritable remède de cheval, car en ce jour fatal, l'homme qui tenait à peine 10 minutes a ramé une heure durant sans atteindre le nirvana, a raconté son épouse. Une performance XXL que n'a pas supporté son cœur qui a lâché comme le claquage d'un athlète lors du sprint final. Les services de secours arrivés sur place n'ont pu réanimer Benoît malgré les massages cardiaques au milieu des pleurs des enfants et des suppliques de l'épouse rendant la mort sans effet sur son mari au nom de Jésus. Benoît a été déclaré mort par arrêt cardiaque, une cause plus pudique pour figurer sur l'acte de décès. Benoît laisse 3 enfants et une veuve insatiable qui aura exigé à son époux de se surpasser au point de trépasser. C'est aussi cela le sens du devoir d'époux. Ne dit-on pas jusqu'à ce que la mort vous sépare. Au moins, mon homonyme sera mort à la tâche. De Paris, Benoît Bikindo, RTE, Radio Transéquatorial. Bandeko boyoki nayebi te commentaire ni nasala epesi pasi pe mawa. Les amis n'ont conseillé bandeko basi. Ah mon Dieu. Il n'y a même pas 2 jours, ceux qui 3 jours, naote ko ça la vidéo moko et na TikTok sur l'incompatibilité sexuelle. Et ça ba mambo bele oyo bato bazo tenir compte nango te avant babalana. Il y a pas mal de choses oyo bo réaliser te bato perdo bato bele ba réalisera te. Et koyi komona na ba omona ngota musolo moko ya nango simple moke mais eko créer ba dégâts. Bandeko boyoki balobi boy mwana mwasi oyo abanda koseka mobali atiola mobali akoka te tobi basi ebele basurnoma mibali basi ebele baseka mibali na bango basi ebele nayoka lisolo bafille moko ka bagene nde ezala kaka na bakartier te oyo abima na songo ebima na pakala tellement basololaka bayebani oyoka babamba kombo 1 minute man tellement awumelaka te akokaka te mobali mpo aluka prouver alakisaka mobali parce que frustrera bango pour votre information hein. J'ai un ami nayebi bien tosololaka bien mikolo eleki azoyebisanga non il faut ina obakisa taille mpona nini parce que les filles exagèrent bali koseka bali ko donc certainement ntango abimaka azalaka na basheri na ye wana basekaka ye amokusi yango aza adeside nani kobakisa taille sikoyo te yango aza kokanela yango olaki na ta kotia yango ata standard to normal non abifaki na kotia 19 cm ya makambo nini mpo nini mpo basekaka ye bandeko na banda kolobela likambo incompatibilité sexuelle bomoni sexuellement tozalaka na batempérament na batempérament eza nakoexplike yango ndeni tempérament eza neti nayebi te na bani température pas vraiment état je sais pas nameka koutiliser peut-être état sexuel à moto ou encore niveau je sais pas certainement se faire comprendre nakoexpliquer bon nazoyeba mpenza te nakoutiliser ka nde toloba lingala ya pauvre je manque le mot approprié peut-être pour utiliser
tempérament sexuel eza nini. Na batempérament tozalaka na 4 tempérament. Toza na 4 types ya bato na mokili oyo sexuellement. Il y a les très chauds, il y a les chauds, il y a les tièdes, il y a les froids. Ba très chaud ba bato balinga nzoto mingi. Akobeta nzoto chaque jour. Ezala mibale ezala basi. Ya milimo mabe te. Eza ndenge na ye nzambe asala ye bongo. Oui, il y a des gens comme ça. Misusu kutu akoki mpe kosala yango 2 fois na mokolo na ntongo na pokwa. Lobi ndenge moko ainsi de suite. Donc ye mikolo nyonso aza na ye à l'aise. Akokende 7 sur 7 na semaine to 6 sur 7 ya ndenge na ye. Basho ba bato akosala intervalle une fois ya mokolo moko lelo lobi apemi. Lelo lobi apemi basho. Ba froid pardon ba tiède ba bato une fois na semaine. Et ba froid ba bato une fois na mois. Il n'est pas trop intéressé. Akipara penza ngo taluka mbongo. Azoluka mbongo na ya aza kuna te. Il y a des gens comme ça. Le sexe ne l'intéresse pas trop. Maza na est normal. Ya ndenga nzoto na ye. Sikoyo, soki mwasi oza très chaud, to mobali oza très chaud. Okezwa partenaire moko par exemple aza froid. Libala na evanda te ou bien moto akotriche, moto aza très chaud akotriche ou bien libala ekokufa par exemple. Sikoyo ntango bozo forcer kozala esika moko nde bomoni bamakambo bouti koyoka awa. Bamakambo bouti koyoka awa. Sikoyo awa il s'agit de l'endurance. Ndenge moko par rapport à endurance mibali nyonso bazala ndenge moko te. Il y a des hommes ronda liboso aokende au-delà ya 10 minutes ya makasi nzambe apesa eza ndenge na ye. Mais ya desela akoma ne 5 minutes te eza ndenge na ye. Sikoyo ntango bowana fiançailles ou encore avant bobalana okoyeba tempérament to pe mwasi to mobali olongo bala aza ndenge nini. Sikoyo babiloko bato batenaka bacompte nango te. Bakipaka te surtout baafricain. Et pourtant lelo oso toza na baproblème sérieux dans ba mariage. Bato ya badivorce élevé. Eza moko ya bacause majeure. C'est vraiment prendre en considération bandeko na ngai. Incompatibilité eza ebele. Ya éducation ezali, ya comportement ezali, mais sexuel penza ezali moko ya oyo ezo kosala ba dégâts botala moto akufi. Une vie est partie comme ça, moto akufi. Pour moi ça ezaki satisfait te. Et mobali po aluka prouver tellement mikolo nyonso comme isi ja mokeri moi ça c'est kaka ye moi ça nzambe na ngai ake kotuna conseil pa baninga balakisi biloko komela bimela mela. Tellement babiloko yango mpe bamelaka ezala na badose te babiloko ba africain. Badose ezalaka te. Akoyidika yango na ndenge na ye et puis babangama moto oyoka moto asangisi 3 kisi. Mais okokufa. Dose eza te. Moto asalaka ba 10 minutes ye wana akei 1 heure d'ita banda mataki azokita te. Mouvement sur mouvement motema lâché. Asali arrêt cardiaque. Et puis naopesa conseil na ba papa, tu es au son de ma voix. Tu as plus de 40 ans. Na bandeli. Tu as plus de 40 ans. Evitaka ko forcer nzoto. Na bandeli. Tu as plus de 40 ans mobali. Evitaka ko forcer nzoto. Généralement les femmes balembaka penza te. Eza ndenge mwasi azalaka mwasi nzamba kela basi bongo. Il y a des femmes na ba 50 ans aza na ye aza makasi azali akokende na ye pa kei 45 minutes 1 heure de temps aza à l'aise aza très bien. Les hommes évitez. Vous savez, le sexe ce n'est pas seulement la pénétration. Et la vie du couple ce n'est pas seulement le sexe aussi. Il faut boyebaka ko balobaka nini komeka ko komblaka moi ba vie les Africains franchement que le Seigneur nous aide. Hey, bato bele bovoni na bapoto mais vous avez du mal à vous intégrer bozaka na
kibo mwindu bomemi bozamba boye poto oye mwana moke moko mutu donc aye poto me Afrique ezaka na mutu libala romance ezalaka te libala tendresse ezalaka te libala et pourtant tout ça ça couvre ça comble. Good night. Sleep sexy. Hein? Bandeko nanga mutu akufi, ça fait très mal. Mutu akufi, ça fait très mal. Nicolas Forcing, à 45 ans. Ozoluka nini, osa nini. Bo evita pe kolinga bana mike boyoka kate. Oka mukolo tu as plus de 40 ans, 45, 50 ans. Moliko zo bana moi ba 20 ans, ya ba 30 ans bako boma yo. Bako boma yo. Ya ogende 5 rondes. Aza na ya l'aise, azo seka na ya, aza normal, hein. Oh my goodness. Oh mon Dieu, que le Seigneur nous aide. Les amis, je suis sous le choc. Yango monier moko nazo. Tala. Ejakila moko soki bimi. Il faut que booster mon thème, il faut que booster ma kila. Pour oyami balé et ya les sous-suppose force. Oh mon Dieu. Est-ce que boye baka ezalaka exercice mobimba étant dans l'exercice ya kosakanate. C'est comme mutu asali course ya attends, c'est entre 20 à 40 km ndeto yo kaka. Et lo moi ba forme wana kapone jakila moko eya. Le travail wana ezala musala travail wana. Mais franchement les femmes nzamba lola oh mon Dieu que le Seigneur nous aide. Bande o mutu akufi. Mutu akufi. Na banda lo ba papa tu sont de ma voiture plus de 40 atika au force ranzoto. Au monde ba âge wana tant comme na ba 40 mata à moins que na ba force na yo naturel parce qu'il y a des gens oh nzamba pambola ye ane na makasi na ye mais généralement na ba âge wana mutu koma déjà moi ko lemba moke tant na lo ko lomba na ba teke mutu lembi non moi force diminuaka énergie diminuaka au comparé adolescente moi na ba vingtaine ya ba trentaine na tata comme na ba 40 mata non bana ba force moko te bana ba énergie moko te mutu akosa te yango bomoni ba mama bandoki lelo ebele bakende kokanga bana bata mike ya ba 17 ans 18 ans 19 ans 22 ans mais maman mokolo a plus de 40 ans maman mokolo a plus de 50 ans pona nini ba pulsion sexuelle on ba milimo mo mabe ya batango asuko vraiment nzamba okela biso mawa bande o mutu akufi neti je tara papa 40 ans ou plus tika ko forcer nzoto so oza na makasi na yo okende au-delà ya moko gloire à Dieu mais so eza ya koluka ngo ya koluka papa bo batela nzoto oya kokufa na ba mama ngo basi yango nayebi te mais oh God oh nzambe sunga biso nkolokela biso ma bandeko papa kufi likolo ya nzotologie nzoto mpona nini mama tondaka te mama sekaka ye 1 minute man akokaka te oh vie de boloki ngai bandeko tana mokila bato mato eza kokufa te mato eza kokufa te boleki na balabala okoti na internet okoti na nini na TikTok na YouTube mato eza kokufa te ata yo te moto otyaki yango okoyoka tosala hypocrisie te tata mobimba akokaka te nde bamakambo eza maa mingi eza pasi bandeko ya makambo ya mawa c'est vrai tozoseka po mais franchement na logique mon Dieu obike nayebi même pas so naloba nini bref les amis botirez ba leçon ba maman s'il vous plaît bo doser pardon bino bato baposa bokoki ko combler
bokoki ko combler ba feeling na ba préliminaire. Sexe ezalaka pénétration te. Partenaire faut ba partenaire na yo, ba papa ebele na profiter na meka même kofungwa kosola na bino ko expliquer bino. Avant je parlais trop au couple. Bon, souvent na osala ngo parfois rarement, bon je dirais rarement na TikTok. Mais tant na bandaka chaîne nango sika. So bozongi na ba émission ba un an passé. Na sala na ebité na benga ngo ba séminaire, na benga ngo ba conférence, na benga ngo na lobela sur ba makambo yo ya ba cause ba divorce. Na lobela ba cause ba divorce sur ba incompatibilité, na lobela na ebité ya plus de, je crois plus de 10 vidéos na expliquer eloko moko na mosusu. Et bato ba se retrouva ba loba merci. Et là, il s'agit de l'incompatibilité sexuelle. Les amis, faites très attention. Au moins, pendant les fiançailles, oyeba, partenaire alingara nzoto, mingi to alingara te. Pour ceux qui sont chrétiens, à toujours promouvoir biko beauté. Ata même si vous tombez to bo sala acte te, mais na ko solo la, il faut oluka oyeba. Moi si ozobala to mobala obala nini. Avant que l'obie koma makambo ba divorce, na ba makambo ba infidélité, na ba makambo ba mawa, moto akufi neti blague. Kufiniti black siko bandeko liwa ya boye oke wapi yaka motuna oke wapi na liwa ya boye vraiment okufi okei oke wapi nana oya kozwa yo ntango monoto molimo nezokendela na nzambe satana ata bino moko basi bamama s'il vous plaît botya na se bandeko makambo ekomi à la mode likambo na komela biloko likambo na kobaka biloko likambo na ko donc c'est compliqué au fait. Faut mona penza ke no mokili oyo ko ezokenda suka misala ya ténèbres. Oh là là, les amis poto chité na ebité sono ba père son âme M. Benoît. M. Benoît Koufi na champ de bataille en pleine action. Nzambe vraiment okama asunga biso. Pona nini? Parce que akokaka te mwasi adéclara ere nyonso e bapesi bakisi aki kosenga conseil bapesi ekisi yaki amela ye moto asalaka ba 10 minutes aki au-delà ya 1 heure mais azokita te motema elashe motema ekoki te parce que ezalaka makila ya moto ezopompe na motema kasi mpe bolinga kotanga te pour comprendre bamakambo mosusu. Même connaissance générale, les amis, c'est important. Yaroluka ko sala ba découverte. Travail wana po okoma na aboutissement. Nde boloba na lingala kokoma na komi. Oyo loba na pasteur mona ebite so za mboka nini ngobino bokendaka po bokoma. Moni po koma. C'est travail. Ezalaka makila eza ko pomper na motema. Motema par deux pomper. Donc motema ezo travailler. Oh là là, que le Seigneur nous aide. Bandeko bo doser, bandeko basi, bo doser, pardon. Papa, batela nzoto, so moni mwasi aza ko forcer, to aza ko lukelo ba problème, aza ko yembelo ba nzembo mikolo nyonso ke yo ko karate ya azotonda te. Boya ye. Na opeso conseil boya ye. Oya kufa lokola M. Benoît. Oya kufa lokola M. Benoît, boya ye. Moi c'était les amis. Tokomi na biso na suka vraiment. Les solos et sali pasi pe mawa. Et si c'était ta première fois, abonne-toi, partage pour na obikisa moto moko. Conseil de peso ko sunga ndeko moko. Et moi c'est la grande dame. Et Nathalie kat na bonzambe et Siram DGDTV mafuta sika. Quant à moi na mon binombala ya sima, merci beaucoup. Dans les titres en France, un homme originaire du Congo-Brazzaville est décédé mercredi à Paris en plein débat sexuel. Critiqué par son épouse qui minorait ses performances de mâle, l'homme a eu recours à un aphrodisiaque qui a provoqué son arrêt cardiaque. De Paris, la correspondance de Benoît Bikindo.
Il se prénomme Benoît et habitait le 10e arrondissement de Paris. Ce Congolais de 45 ans a succombé à une crise cardiaque alors qu'il remplissait son devoir d'époux envers son épouse. C'est justement pour mieux assumer son devoir que Benoît a trouvé la mort. Ses performances au lit ne trouvaient pas l'assentiment de son épouse qui se plaignait toujours autant de la précocité de son mari dans l'atteinte du point G que de la brièveté dans la consommation de l'acte quelques minutes à peine. Benoît était devenu la risée de sa femme qui se moquait de ses performances à minima. En voulant s'assumer à la hauteur des exigences de son épouse, Benoît avait demandé conseil à des amis qui le rentrèrent au marché du métro Château-Rouge dans le 18e arrondissement de Paris. Là, des jeunes Congolais des deux rives proposent des produits aphrodisiaques au nom évocateur quant à leur effet. Bien sûr que le produit acheté à Château-Rouge a été un véritable remède de cheval, car en ce jour fatal, l'homme qui tenait à peine 10 minutes a ramé une heure durant sans Mawa. atteindre le nirvana, a raconté son épouse. Une performance XXL que n'a pas supporté son cœur qui a lâché comme le claquage d'un athlète lors du sprint final. Les services de secours arrivés sur place n'ont pu réanimer Benoît malgré les massages cardiaques, au milieu des pleurs des enfants et des suppliques de l'épouse rendant la mort sans effet sur son mari au nom de Jésus. Benoît a été déclaré mort par arrêt cardiaque, une cause plus pudique pour figurer sur l'acte de décès. Vraiment. Benoît laisse 3 enfants et une veuve insatiable qui aura exigé à son époux de se surpasser au point de trépasser. C'est aussi cela le sens du devoir d'époux. Ne dit-on pas jusqu'à ce que la mort vous sépare. Au moins, mon homonyme sera mort à la tâche. De Paris, Benoît Bikindo, RTE, Radio Transit.